Azali kovivre na mwana mobali moko. Olinakata yango, olinakata yango, kasela, olinakata yango, kasela. Te papa, wana likambo koloba te, koloba kutu te, yoka biso. Donc banda mama akufi lelo, tokundi mama. Yo mpenza papa, ngai naomona yo, tokundi mama lelo, yo ozokota na mwasi na ndako. Ah papa, ata yo moko. Et puis basi ozozwa ya âge oyo ya yo te, ozwa bana moko boye ya mike oyo bazolanda kaka na bambongo na yo. C'est pas possible, oyokisa biso soni na quartier, tokoma kolekaka, bato baso biso boye. Bakoma kobenga wana tueur eboma. Ozokipe te bana bato ya ba 17 ans, soki kaka bo soutien tomobi kaka boye yo. Oh mais papa, boni boye ko? Eza nini yango juste? Te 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 te, soki olingi okufa papa, bima, kende koluka esika mosusu omikufela na yo, biso totikala na biso. C'est pas normal. Ntina famille. Oh. Buzoba na yo esi ekomi. Est ce que yoki mama bisika aza kuna, azoka mpasi mambo osala ye? Azoka mpasi bisika aza, mambo osala na osepela yango te. Papa, ozolinga bana baza baleki na mosika epa na nga ba 16 ans, 15, 17 ans, mpo nini papa? Ta yo moko olinga soni ntina niveau oyo. Ozoli mama bambanda ya âge na ye te. Souci wana ebomi mama. Papa, eza nini o juste? Oza ndoki o oza nani? Bakela yo ndenge nini? Soki oza na mbongo ebele, mais papa, pistonne ngai. Basi ozokende kolanda wana ya mike mike wana, bazolia yo bambongo be. Je sais pas, mwana contrôle ndako mobima, natala sika nini obomaka mbongo. Obomaka pe te, emonana te bisika ebomaka mbongo. Ata mwasi azalaki ndumba ya boye te, okindumba ya papa otalanga bongo te. Nga nayebi te, so naovanda papa, naomona nde mabe koya na kosala mabe. Yeah. Eh, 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 eh. Balusi elongi. Nga moto naboti bino, nga moko nayebi nini nazosala. Na poto aobengo te, awumeli mpe kuna, tiki yo apparemment. Ya monde nayebi nanga moko, nayebi te. Jean-Luc Mokoko soki alingi mingi neti bango na Londres kuna, bapekisi bango basi bayaka to ndenge. Atanga moko ya mozaki Jean-Luc Mokoko abwakelinga ata mwa quelque chose, mais on dirait apparemment so nazobenga, azoyamba susu te. Bobebani. Akibi makambo na ye te, akipaka ye kazala neka bon ere boza bien, ere mo bobebani, on dirait baproblème pala ngai te. Tiande liboko nesi, yo ozosala lokola motu moko ozokitisaka liboko. Yo zonga, zonga, nga asimbi bien, yo nde moto osimbi. Ngadi baza liboso wana. Zonga, oza bien. Nazali bien. Oza bien, zonga, zonga nyonso. Père, pesa kote na panzi na yo. Ndenge nini? Panzi na yo kota poro te. Père, zonga, mata eh. Zila, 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 ne fona te moko etia mata. Zonga nanu, pusa nanu kiti wana ko. Pusana kota evwama te, panza vwama, panza vwama. Ya wuyi. Mobimba, oza mobimba. Tindika yango nanu na nani? Tindika nanu, tindika nanu te o nyonso, tindika nanu. Mobimba, mobimba, pesa mobimba pe. Kotila kuto wana, kota. Moni tokangeli ye, akezwa valise ya mbongo esika abomba, aya kokota nango. Abomisi mama. Papa aza motema mabe, biloko euti poto ya mbongo. Bilamba wana eza kilo, bo bilamba ya na ntongo banda na super kuna tia ya 2000. Ata yo mpe, ata yo moko azwi nga biloko na super na ye na biloko ya kilo awa. Soko nabengi yo te na pokwa, nabengi yo. Nayebi nini nakosala, nayebi nga moko. Leta nayiba ndenge nini na mbongisa biloko wana. Kasi ozwi da numero na nga. Soka c'est bon. Nakamati na kubenga yo. Soki omoni epeli na nga na poku te. Na tongo. Na tongo. Eh, nabenga yo na tongo. Eh? Peti na nga kupeli. Nkolo. Eh. Nazo sepelele yo nde ozolataka ye. Oyo leki na yo. Nani oyo? Ah, ma première lignée. Oh, mwana liboso oyo. Eh, première lignée. Ok, ah, chanté ya monsieur. Ye sikoyo azwa libandi ye noko ne ye fioti ngoma. Ah, azwa kota mama. Eh, noko ne ye fioti ngoma mubimba libandi ne ye yango. Oyo nde sikoyo soko tali ta mwasi ne ye mazine mulita. Ah ah. Oh, bango mibale bana yo. Eh, bango mibale oyo. Ok. Mama sisa tindi bilamba. Venga na tongo. On va voir. On va Nkolo, na tongo. Bon, tout ça bon. 8h, 7h na za. Toyiba ndenge tukusala, hein? Kitoko fe. Papa. Nani Mudero. Tukusolola. Yuki? De Mudero, yo lukula olingaka kumona eloko te. Omoni ndenge nakoti na valise na ngai. Ezali valise na nga. Eli olobake moto asimba te soko nga moko nalubi te. Naza sur mpe naza pene idée ya koluba mpe te. Mais moto asimba te. Eza valise na nga nga moko moto alela nzenga te naza na valise na chambre nayiba ndenge. Ka papa tokende nga mpe nazwa ya ngai soki eza na kati. Yo nani? Yo nani? Yo nani? Tika ayebi eloko akosala. Noza kangela kalina ndenge libanda. Oh. Alinga kabola biso tozala te. Tika asala sentiment na kabola ngo ye moko mpe asala sentiment na ye. Tika asala sentiment na ye pozala mama Dina Mojita. Mama Sese moto atindi. Eh. Kanisa wapeso ye. Eh? Apioni. Tozali awa. Nga nde fisele. Oteka yango soki panga na mbongo kena basi. Eh papa tokosobela ateki yango mpenza tobengana papa na ndako. Aza mwana mwana babenga papa na ndako. Regarde. Okelukela nga wana. Oyebi ke ça fait une semaine yango nakutana na Graciela te. Toza eloko osala te betana tour kote na bango vraiment. On dirait changer numéro, naobeka téléphone fermé. Atie nga na liste noire naoyeba te nasali nini. Alembi papa alembi akaboli bilamba na biso. Papa bapantalon mpe ya jean eza. Eh papa. Petit oyo, petit oyo, petit oyo. Eh? Nga moko na okoka te. Eh? Petit oyo, petit oyo. Kasi yamba, yamba mpe na telefone yango soko ozoumilaka boye nini? Oh, niveau nini yango yo okomi liko hein? Oh, sala sala nanu noki sala nanu noki leri moko nabengi yo telefone yo ezoleka te hein? Nasala makambo mosusu ya kosala te. Graciela, obloka ngai nzoka yo nde moto ozalaka na valise ya papa na biso. Eh, papa aza ndoki okindoki te. Graciela, nzambe na ngai mika naza wapi? Obloke ngai mpo na nini? Donc okoma papa papa biso. Yo yebi papa biso te. Yo yebi papa biso te. Nalakisi yo mokosu na butu te. Papa omonaka te. Yaka. Malembe. Malembe. Boso boso ma chérie. Non pardon. Yo. Bongo na ngobia. Non pardon yo kaka. Toke boye. Yo kaka. Ah. Papa ndoki. Leo tosilana na ye mpona nzela. Liboso kangi na yo nanu. Nauta na mosika pe. Nayebisaki obakisela nga transport. Nayebisi yo ke ngai ngai neti boye. Il faut nabimisa. Ngai nabendi bendi. Nabendi bendi. Eza liboko na nga te. Tia liboko. Tia liboko. Tia liboko. Tombola. Oh. Olongoli bilamba. Olongoli ye. Ok. Oh, mais yo moto obimisi ye, yo moto yo moto obimisi ye. Ah, keba. Natiki natiki ye natiki ye ndenge tala ye kuna na chambre. Aza nga moto tala nanu. Nini eloko yo otiki awa? Tala bilamba yango etikali kuna. Bilamba oyo bitikali. Bilamba oyo. Quel bilamba? Bilamba atiki na valise. Papa, papa. Bilamba wapi? Bilamba kasi oyo toyaki nango lobi. Bachini ye bato. Yo ozwi bilamba nango otie na valise na pourquoi? Bachini ye bato. Mpo na nini yo otie bilamba na nga na valise na? Bilamba na yo. Oui. Bilamba oyo otiaki na valise eza bilamba na ngai. Nati bilamba na yo. Bilamba toyaki nango lobi eza bilamba bakabila te yango na memelaki. Wana eza bilamba eza bilamba na ngai. Na ndenge na ngai moko nalataka lataka. Petit, bokota biloko bikotela kota te bakokanga yo bakanga nga mpona nini? Na valise oyo omema bilamba. Yo na valise oyo omema bilamba. Ezali bilambo, ezali bilambo oyo. Oyo oyibi ah. Yo Graciela! Yaka! Oyo bilamba. Yo mema bilamba. Eza problème na ngai. Yo mema bilamba. Ngai. Oh, yo. Oh. Oh bilamba. Papa, ngai na tosila na lelo ki papa na mwana oyoki. Ou bien yo ou bien ngai na ndako. Ozwi wapi? Lelo naolakisa yo papa. Outi nango ozwi wapi? Yo, yo, kasela. Zonga kuna. Aza nani? Aza nani? Papa, beto Graciela, aza nini? Ngai ayebisanga keno aza kovivre na mwana mobali moko. Olinakata ngo? Olinakata ngo? Graciela! Olinakata ngo? Graciela! Nakata ngo! Eh oui, bafani tout ya Tonton Sou partout dans le monde place boza alors biso tout tozala branché hein? Désormais chaque semaine na kati ya Froc TV bagage ya sika nga naza wana bandeko baza wana toza wana uniquement mpona kosepelisa bino na Froc TV désormais chaque semaine bagage ya sika, vous ne serez jamais déçus. Ah oui, na mokolo makasi eh, na mokolo. Voilà, c'est Froc Télévision, tozongi lisusu bafan nyonso ya Graciela. Donc oyo nyonso osepela na Graciela, kota na Froc si chaque semaine omona nga. Donc masolo yango ya gag eye lisusu. Bafan na bino nyonso bolingaka baza na oyo nyonso otala kosepela ne aza wana si Froc Télévision. Chaque semaine bolanda biso toza na mpona kosepelisa bino toujours. Vous s'abonner. Alors je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Bafan na nga, beaucoup ta si Froc bongo na nga. Hey, hey. Hey, oh. Babiso ekupira aseki boye seke makambo eza ya kitoko. Bino nyonso oyo bolinga artiste na bino coupe ngai oyo nabi désormais chaque semaine bwando ozwa bagag ya sika ka awa na chaîne na biso Froc Télévision. Babi tozalaki na bino, toza na bino et puis tozongeli kozala na bino. Babi biso nyonso oyo tosabona na Froc Télévision chaque semaine bagag ya sika, koseka ya sika, nyonso ya malamu ya sika ezongi na kati ya chaîne na biso Froc Télévision. Babi toloba su nini, chaîne eza kaka moko, chaîne eza kaka moko, chaîne eza kaka moko, Froc Télévision. Mambo ezongi, ezongi, bilenge ezongi, bato bakonda pe biso oyo tozongi. Voilà, babonné nyonso ya Froc Télévision, nous sommes là. Bato nyonso ba amoureux ya ba gag. Bato nyonso balinga ba gag. Déjà tosepelisaka bino, tozongi lisusu na kosepelisa bino sur Froc Télévision chaque semaine. Bobando zwa ba gag ya sika. Nga dada international na ozala wana. Ba artiste na bino bolingaka ba ozala wana. Donc restez branchés, abonnez-vous. Ba oyo baza na abonné to tindeli ye moi lien atala s'abonner po akatakata gag moko te babi kosekesekisaka donc pesaka ba nzoto bien bien donc bo s'abonner, bo s'abonner na Froc Télévision. Parce que chaque semaine, bobanda ozwa bagag na biso. Donc, on est là, bacompagnon nyonso ya Dada International, partout dans le monde entier, tokutani biso nyonso awa na Froc Télévision. Hey! Équilibré! Retour ya Franck avec vivacité, toute l'énergie. Tozongi awa bisika boyebaki biso. Franck, nani akotya tembe lisusu? Toye ndenge tomesana koya na bagaga danger na koseka ya gogo. Ale toke banda kodobika esika bakomi abonné, dobika na rouge wana, banda kodobika, dobika, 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 dobika na rouge, bodobika massivement. Ah oui, tozali o, tozali bino biyebi te ke tozali Froc TV de retour, biso yeyi tozali. Abonnez-vous massivement. Tu ne seras jamais déçu mpo nga tonton Sune bino naza wana. Abonnez-vous. Yango wana nayebisi tata na yo, ezala mama na yo, noko na yo, ezala sokuba nani obutama na bango. Abonnez-vous massivement. Froc TV, Froc TV, Froc TV. Abonnez-vous massivement. Et quand l'esprit et la parole s'accordent, il se passe quelque chose. Awa, bagaga bien, bémission bien, bato nyonso bolinga décor ilonga, le lève du maître bien sûr. Bo s'abonner, boza jamais déçu.